Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Bandeko mbote, nga kombo na ngai mama Jose Ngalula. Naza mama na Ariel. Ariel aza autiste. Autiste non verbal. Alobaka te, mais ayokaka. So obengi ye na kombo ne Ariel, akoyoka, akotala. Abimi lelo na 17 heures na ba pokwa. Na bandal. Alati ensemble moko ya bleu. Alati pantalon moko ya trailing ya bleu na polo ya Lacoste ya bleu na converse mo na makolo ya bleu blanc. Nasengi na bato nyonso ya motema mawa oyo akomona ye, bobeta ye te, bosala ye mabe te, aza pe ndoki te. Bomemela ngai ye. Ngai navandi na Bandal, reference Yes Mundibu, na avenue Bwete, numero 189. Nasengi na bato nyonso ya mawa, nasengi na ba mama, ba papa, ba ndeko, oyo akomona Ariel, bandeko na ngai, aza mwana na biso, bomemela ngai ye. Bomemela ngai ye, nazoluka ye. Bandeko na ngai, botinda ba message na bandeko na bino nyonso. Boyebisa bato nyonso oyo akomona Ariel apemela ngai ye na Bandal. Ata soki otiki ye na commune, apesa numero na ngai. Numero na ngai eza 081 76 34 916. Nabandeli lisusu 081 76 34 916. Oyo nyonso akomona Ariel abenga na numero oyo. Nasengi mutu nyonso ya mawa, boyokela nga mawa, aza mwana ngai. Mingi boyebi nga na kombo ya mama na Ariel. Oyo akomona ye abenga numero wana ou soit aya kotike na Bandal na avenue Bwete numero 189. Nasengi na bino bandeko na ngai, bopanza sango na bandeko nyonso, ekende bipai na bipai. Oyo akomona Ariel azongisa ye, oyo akomona Ariel Nzambe asimba motema na ye aya kozongisa Ariel. Napesi merci. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou na ye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna bovanda kuna. En tout cas tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, ba divan tochanger, tochanger pe salle à manger. Epa na biso nde musala, donc musala ezokende nango malamu. Mama Nadine wumela wumela, botala salon na biso ndenge tochanger bakiti, tochangeli bino pe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre salon cuisine, ekomaka pe deux chambres salon cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.